Mbote lisusu bandeko balandia tokomi wapi esengoze ya biso kontato sinya biso na bientôt solo la makambo ke la mboka na biso Congo nini ekoleka na mboka na biso Congo comme mboka na biso Congo tokotamla mamba ba politicien makambo be sécurité nzoto pe tundisaka yango pe ifele le makambo etali santé tant to le makambo etali santé to mona bongo ndeko na biso bolingaka mingi Dr Kabe temple du roi Salomon o amesela mi ko le makambo ya sika yango lelo oyo comme to la karabino congolais nyos o akola makambo malamu ba idée ya malamu pomboka Congo tombama a se place ba congolais biso to ko yambaye ba congolais ba comprendre nini yo ko memela ba ndeko er nyosu na wana to yambeli bino to ça bo comprendre ba pa na ça ba misatu Dr Kabe mbote peuple. OK. Donc, est-ce qu'on a pas maman Véronique? Boni maman Véronique. Boni santé. Papa Didier. Nzambe madame Nzamba. Oui. Na moni ozana na Kishasa bezo kende mikolo ka. Nazo kende mikolo. Ozo kende mikolo. Natikana mikolo mibale pona zo. Mikolo mibale. Nini ya sika kwa mela bandeko baza kuna na Europe kuna na France ba kozela. Merci papa. Tozo memela bandeko na biso ya mibali fimbo chikoti. Ah. Maman Véro, il peut ko sima kambango. Nakoti makambo yango puisque nabondi ke zo sala malamu na nzoto ya bato. Bon papa, message no kopesa bandeko ba lande en direct na Kishasa. Mais na 2 jours ba za no live. Nini ya sika ko memela ba kuna. Papa na ba maman surtout ba papa bazo zela biso kuna mabale elinge kufa parce que msalo yo nani ba papa na ba bazo sala kuna ezo bomana ni Congo tout ça ba mabale elinge kufa. Mais docteur Kabe a lobby sikoyo avant besoin il faut besoin fimbo chikot na système ya polype pondaise il faut sikoyo bibota il faut maintenant changement ezala na mabala au lieu ba papa ba maman batikala bango moko na mbed il faut ba papa bazala paix parce que makambo anezo bo mama bala mingi na poto. C'est pour cela que biso tozozong ba oyo baza prêt boyoka tozana nzela. Maman Véronique tout. Et on est salakati lelo oyo okangama na docteur Kabe. Azo kangama na docteur ti lelo oyo puisque nazo mona bato bazo bika. Et pourtant les bato bazo kende pa ba médecin na biso ya ba mindele tozo mona bazo pesa bato ba calma ezo si sa maladie ils ont soigné des symptômes, mais maladie comme telle, ils ont tiré la canne en tout le monde. Il y a un string que vous êtes toujours fidèle pas docteur Kabe. Nous sommes fidèles pas docteur Kabe puisque nous étions et le konzamba sali et na lobby qu'on a quatre. OK, so bangba zoyo ce qu'on est basé bon ami client pour bazo place nini. Aux autres l'adresse fixe au repère ça bazo bangba zoyo ba on a besoin siko en direct à on a Kishasa. So bangba zoyo ce qu'on est Paris bazo place nini pour la France. Ce qui bolingi beaucoup zwangai kalamingi te na kanisi tokomata mboka ya Paris pour le moment nazana Besançon na sur rue Rembrandt 25 000 Besançon na mon numéro de téléphone c'est le 06 50 66 28 77 temple du roi Salomon est-ce que pas na yo ba congolais ba kotala nini ya sika o memeli biso lelo oyo toza bongo vendredi ba congolais ba savourer na nini o memeli ba Zamba Nagai, c'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolo. Na lobaka na bino ndeko maladie ezala kaka ndenge moko ndeko. Kaka ndenge ezala diabète ezala ndenge moko echangeaka te ezateke album ya sika. Yanga ya sika ezala kaka pona sensibilisation pona ba maladie o bavandisi yango na nzoto na bango bavanda kanango okomi omoni moto okomi ko benga maladie na ngai yoy batemo wana boteka yango ko bandelen. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salungolo. Maladie okomi woninga na yo. Diabète nanga na sali 20 ans 30 ans esengwa ba hypertendu nyos tubo na lobi ko banda lelo na lobaka na bino en tant que siège international du temple du roi Salomon ezana mboka na ngai bande ko bangoy mama tweet Véronique ye papa pe lisusu bango wana ozana pose ya fimbu shikota Nikolo eza fimbu shikota bana mibali botabo na shikota na mapeka na bino
bandeko ya basi système pondeuse bibota bota système pondeuse. Et puis bandeko eloko ezosala ngai eza nini temple malgré naza trop occupé na makambo mosusu mais eza mosala na ngai nasila mesana nango ndeko na ngai mikolo oyo natie mwasi na ngai esika wana mpo abanda koyamba bino ndeko bozalaka soki bobengi temple vraiment ndeko na ngai benga esimu vraiment eloko nakosenga bolimbisa ndeko na ngai malgré nazwaki charge wana nyonso na nzoto na ngai napesa bandeko na bino confiance akomi komibeta tolo ngai nde mutu nazali po soki nasali te ya kosala yango nde nazongi nsima nazongi na ndako c'est le temple du roi Salomon nzambe asalongolo nazongi na ndako ndeko madame mwasi na nga nde akobanda koyamba bino na WhatsApp soki obengi ya koza disponible mpona kochanger yambi mwasi na yo eza mabete donc yo moko okomise membre ya bureau na yo c'est ça natie bongo parce que po abanda koyamba bato po ntango totyaki bandeko mosusu makambo bazosala ezopesa baza bakongole makanisi ya mabe ya konuire yo okweya basala yo mabe nde bango mopanzi yo moko c'est ça parce que soki bandeko batindi mbongo ekomi ke papa zwa biloko kende otika ekomi baproblème yango nde nazwi charge wana bandeko bolimbisa yango nde natie madame na ngai esika wana bandeko servir bino oleke ndeko wana abandeko nani obengi na entre temps naza na retraite eza bien te parce que ndeko wana ntango topesaki ye mpe lisusu nani telefone wana mabe eza nini soki bobengi akangi telefone mais nazwi fone biso vérité na moi soki obengi nayebi ke mwasi na ngai akoyamba yo mais na pokwa tokosolola parce que soki obengi pesa na kombo na yo na esiki yo ovandaka ntango nakoya okosexprime oloba nyonso tu ozosentir na nzoto na yo ndeko na ngai mobali c'est le temple du roi Salomon nzambe asali ngolo olobi kele eza mutu te soki temple azongi na ndako kombo na ngai yango wana na mboki yo ovandi kaye ezali esika wana mpona kobanda koyeba ndenge soki bozwi baproduit kobanda kolandela bino ndenge bokozala ndeko na ngai malgré eza charge eloko ya mibale eza boye eza avant mutu na mutu na domaneno ye okotina ya ngai na kotya yo panzi likolo ndeko mboka médecine naturelle obe médecine na bakoko na bino soki napesi yo comprime nakosi yo libisa mpo na monoko na maloba wana malgré nayebi te na ngai nalobeli bongo parce que bandeko bino balobisi nga me ndeko oza na bacomprime te ndeko na ngai eza bongo te nayebi soki nzambe akosala kaka soki esengeli ke tosala bacomprime na ndenge na biso naturellement tokosala yango mais sikoyo eza kaka matete na banzete oyoki mama Véronique soki oza na posa ya baproduit à partir ya Paris benga mama Véronique tout aza disponible mpona koyamba bino bopesa confiance ya ndeko na ngai bopesa bato confiance eza te ke napesa lisusu bato confiance te mais okende kopesa nani confiance osomoni nzambe mais nzambe aza ndeko na ndenge bokutanaka na ye te vraiment bopesa ye confiance temple na se nalekisi maloba eloko eza boye papa cancer du foie tout type de cancer tout type de tuber maladie ya ndeke sante tuberculose bozobuka na pamba boya kosukisa ngai ndeko tuberculose ganglionnaire bandeko boza esika nini bandeko ya cardiaque tala papa wana ndeko azalaki na problème ya cancer de la prostate mais ntango nazoyoba na yo et puis na problème ya cardiaque nalobaka na bino mbala na mbala médecine naturelle ou bien médecine ya bakoko na bino en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle soki témoignage eza te eza lukuta zambe na ngai témoignage eza te ndeko bolanda maloba te ndeko eza lukuta eza misala tosala yango kala totika yango tokomi kosambela te yango nde nalobi bino ke eza temple du roi Salomon témoignage eza te eza lukuta awa tozali na centre médical ya docteur Kabe pas docteur Kabe eloko emiminga eza maladi nabelaki makasi natamboli na bacentre mosusu natamboli bisika nyonso hôpitaux tout ça mais vraiment
basalinga opération mais namoni mpe bien mokie malade mais ezalaki prostate et puis cardiaque na cancer. osali nango mbula boni. Bon, nasali yango à peu près 3 ans. Hein. À peu près 3 ans etumisi ngai mingi nakondaki mingi na mikuwa nzoto kumi oyeba ngai te. Mais ntango ndeko na ngai abengi ngai na France akende kala abenga ngai te. Ça fait à peu près 20 ans. Abengi ngai alobi okende kala toujours luka docteur Kabe apesi biso numéro na ye yango nde oluka ye na madame. Ntango toye toluki ye tokutana na ye nayebisi ye natalisi ye alobi papa obiki. Alors vraiment nalandi batraitement epai ya docteur Kabe sikoyo nzoto ekomi kolongono naza makasi vraiment nasepeli mingi namoniki ya solo parmi les docteurs badocteur oyo ya solo bazali oyo bazotraite bato solo bazali. Ah, docteur Kabe osali mikolo boni mpo awa nasali epai na ye nasali kaka 2 mois seulement. Message nini okopesa pa bandeko bazala kosufi mpe lokola bana maladi bana mpasi baya bango nyonso baya pa docteur Kabe eza fin azali docteur vraiment azotraite bato malamu. Bandeko mpe mosusu basala baaccident moto abukani na lokolo moko 4 fois 5 fois ese soki ayebi bandeko mpe kozongisa lokolo wana ata moko etikali poussière bosukisanga drépanocytose ou bien anémie SS bandeko ya poto bozobikisa bandeko na bino ebele na kisasa. Merci bandeko ya poto. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongolo. Bolebisa pona maloba. Et puis drépanocytose ou bien anémie SS, problème de groupe sanguin. Tant ils la kate pona ko bandeko détaillé. Ozana posa détail comment le temple du roi Salomon toko ede yozandeko. Drépanocytose ou bien anémie SS bosuk sanga. Et puis bandeko pele souci ya sarcoïdose, hémophile, hémorragie interne. Boza esekanene. Na lebisi bino système pondeuse bibota bota bana baso babota kate. Myome, fibrome, boza esekanene. Opération non chirurgicale. Boza esekanene. sans cicatrice. Ah papa, zabaza munene. Na lobaka na bino na avant. Ah oba emate kita. Ozo loba ndeko nanga shema ya nani. Oto benga yango shema ya nini ndeko. Shema ya mutu asa che deja mukongo. Okomi koloba. Ekotela ngaite bandeko bazana problème eteli ya ba maladie. Bo benga numéro eza affiché. Boko se retrouver na yebi sinon que to changer administration au baza sérieux to écarter bango ndeko. Ezaki bon. So balimba joyau au changer administration, au changer na adresse place. Mais na lobi ndeko est na lobi bureau ezaka esika wana. Mais ça on a adresse à bureau na so joyau. Nani adresse à bureau na biso. Toza na commune de Kinshasa sur l'avenue Kabamba numéro 59 croisement Bokassa en diagonale de la station Total. Ce qui oye okuta na temple du roi Salomon Zamba Salongolo. Ndeko botika malobo yebisa ke ndeko mwana mobale moko na Irlande. Alobeka eza temple ya Bashi eza bongo tendeko. Est-ce que boyebi mayelo oyo Nzamba pesa ki Salomon? Mais ndako wana tilelo. Bato se retrouver. Eza esika ya lobiko. Ozote bato bazana na base beleza bongo te. Nazo yebisa bandoko, nazo sensibiliser bato base retrouver naturel quelle que soit maladie incurable. Boyo tu koloka ndeko na biso moko na insuffisance rénale na et puis na VH. Yo bobenga la kawani wanu bobanga kango lokola nini. Mengana yebeli wana te wana eza lokola mai. Boyo ka lisusu témoignage nango na ye à partir de France. Boyo ka yango babeki neva abwaki yango ngela ko table lo na tino mukeka potako ko beta masolo biloko ko sala wana ozo kende na niveau moko boye tala mu na sida mutu ayebi na sida za punition za mapesa bandeko basaka mingi ndumba be publicité mais yo kei mutu na sali makamuna yo zo beti ba ntete pas ndeko na zo guérison yo ça mena ndenge ni docteur Kabe ba kisi ya bondoki to mayele kaka za ba pesa yo ozo ntete na ntete ndo bikisi le kwana. Nasina lobana yo mbala namba. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongolo eza gri moko pona ko sensibiliser
soki ke maladie eyaka mpona kodestabilize bavie na bino naza mpona koencourage bino koyebisa bino boye merci bandeko ya poto mama nayebi ke kala mingi te mama Véronique tukiye wana et puis jour moko obengaki nga je sais pas que c'est après 2 jours oyo mama abengaki nga alobi ke papa nzambe apambula yo nzambe azala na bino na mama wana na papa wana en tant que couple nalobi bongo mpona nini alobi boye ntango nameli baproduit papa maladie bâtiment ezo disparaître mais nezo comprendre te mais bayebisi ngai ke maladie oyo cancer du sein esilaka te mais esila te mpona nini nayebisi ke cancer esilaka mpona nga temple soki moto akufi mpona cancer eza problème ya nzambe kende otuna nzambe ndeko mais vraiment naturellement nazomona ngai eloko te ndeko moto akokufa mpo mokili eza ya nzambe naloba na bino ekotikala ta jour moko aucun jour bokotala boyoka te kena dononse message yaka na esekose bibembe ekozala message ya lukuta soki moto akufi problème ya nzambe mpo na nga oui problème ya nzambe yana tuni parce que nalingo osolaka ya sida oyo bikisa sida oyo sida eza maladi moko euti na kati ya Congo te euti na mikili ya bapaya yango eyawo boni yoke koretrouve matiti banzete o banda kobikisa eloko oyo euti même pas ana mboka na biso Congo odécouvrir kisi nango ndenge nini. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongolo. Il faut na chanzamba na ngali boso ndeko. Allez, temple na zashi malembe na bikamo ndeko. Il faut na chanzamba le boso ngolo bikamo. Il faut na lo bongo parce que za soko bomoni ndano bibongo na yebi tinangana lo bibongo. Ndeko na ko répondre yo. Oyo le balike za maladi moko ya songi ya mundo oyoka na lobela kango mingi te. Na lobela ka maladie incurable en général et za maladie ya songi. Oyoke réponse na ngai on va se retrouver est-ce que ndeko za na Lyon alobi makambo wana ndeko est-ce que tozalaki na ye mais on na mboka na yo ndeko oyebi que combien de personnes on va se retrouver yo komona sida lokolo eloko teke po na nga na mona kana ngai eloko te po na nga mais oyo nga na yebi eza incurable eleki sida eza cancer mutu ya sida kosa le 20 ans 30 ans soko yebi yango te mais mutu ya cancer vraiment pas même 5 ans pas même 5 ans osomona et puis insuffisance rénale tala bandeko na biso so bakomaka na niveau ya dialyse mais eza normal te eza nalobi eloko wana bato komprenaka te naloba na bino boye ematekita zamba sentele misingai mais ce qu'on a un problème ya ba maladie incurable on a lobby na wutu ko lobango en tant que généraliste professeur médecine naturelle boya boko se retrouver na lobby que naza spécialiste tende naza généraliste professionnel en médecine naturelle na yebi kisi tel ezobi kisa mutu ezate ke na mona ke loko moko na mai na yebi kombo ya eloko na yebi kombo na ngo me nzete na ngo na yebi te pole misa pona maloba na sina mesade kaka pona maloba ndeko kotere loko na mai na yebi solution ya mai wana te na kumbenga teke na za temple mais loko na yebi ke na za temple na sens ke loko na moni matiti na ngo na nzete ya ngo na lobi ke apa nzamba sali mokili oyo biloko ya etikali oyo apesi ngai yango nde nazo il faut na vavo nango yebake bandeko baza mopanzi bazalaka mpona yozokende yango nde merci ndeko eleze azakale puku benda mokili ndeko na bino azokende benda mokili kende liboso nde bokende liboso bozoka nsima te na poto mama Véronique ntango yo ozokoma bango baza kuna bato oyo sungaka na nzela traitement docteur Kabe nini ya malonga oyo omemeli bango pesa bango message siko ngai docteur Kabe asaleli ngai cérémonie moko te eza totiaka nzambe liboso na makambo nyonso tozotiaka nzambe liboso puisque biloko nyonso ya se mokili eza nzambe moto asalaki yango oze ayebisi biso ke mon peuple périt faute de connaissance puisque connaissance toyebi makambo ya politique
makambo etangami ya banzete wana il faut kaka ozala révélation ya nzambe soki botangi na apocalypse 22 verset 2 bazolobela makambo ya banzete soki oza na bible na yo epa na yo na ndako bimisa bible na yo ozwa apocalypse 22 verset 2. Ok, bandeko bakolanda aussi ko message na sozo na kopesa na bango. Nazopesa bango message ya suka ke bazala na kondima puisque likambo nyonso il faut kotiaka nzambe liboso ozala lisusu na confiance puisque Jésus est moko abanda ko yebisaka bato ta foi t'a sauvé. Ok, papa, message. Apocalypse 22 verset 2 est commis dans les jardins d'Éden. Il y avait une plante et cette plante là était pour guérir les malades. Et comme elle a dit aussi que mon peuple périt par manque de connaissances, il y a beaucoup de gens qui connaissent peut-être la politique, mais ils ne connaissent pas. Si par exemple ce que le docteur Kabé est en train de faire maintenant, si il était un Chinois ou un Indien ou bien un Libanais, tout ça, tout le monde devrait venir pour chercher la guérison. Mais comme il est congolais, et puis on les néglige, disons, la pharmacie avec les médicaments européens, et puis avec les médicaments, avec des plantes. Et puis qu'est-ce qu'ils disent? Ils disent que si vous voulez guérir, si vous voulez être guéri, il faut prendre les plantes, parce que ça guérisse, parce que la médecine moderne, ça, vraiment ça calme seulement les symptômes, mais ça ne guérit pas totalement. C'est pour cela on ne peut pas, les blancs ou les blancs surtout, si par exemple quelqu'un parvient à guérir telle ou telle maladie, cancer, que ce soit épilepsie ou d'autres maladies, ils vont commencer à combattre. Pourquoi? Parce que là, c'est là où ils ont beaucoup de sous, que ce soit pour les cancers, que ce soit pour épilepsie ou d'autres maladies, ou que ce soit maladie de diabète. Mais comme les gens sont ignorants, ils ne connaissent pas ce qui se passe. Ok. Et ça, il faut essayer. Il faut essayer. Parce qu'on dit parfois dans la Bible, Jésus disait, viens, Nathanaël avait dit, comme on a dit que, est-ce que dans tel ou tel, est-ce qu'il peut sortir quelque chose de bon? Nathanaël a dit, viens et vois. Et quand tu viens et tu vois, et à ce moment-là, tu vas donner ton témoignage. C'est ce qui est très très important maintenant. Temple de roi Salomon. Le message est nini ya kopesa bandeko nyonso balandi biso na mwa masoto tuko solo la awa sikoya. Merci ndeko DJ Quick. Nalobaka na yo na kotikala kozonga semate. Quelque chose ba menace bilobela mabe boyena ekotikala kotala ngai te. Il faudrait ndengo zawana bafinga yo parce que pour batombola soko yebi yango te. Soko bafinga yo te ndeko bokotombola yo te yebake muto soka finga yo eza lokola ke atomboli yo. Oyo ke yango. Eza boye message ya suka ezani. Message eza kaka pour la sensibilisation pour na ba patient oyo bazana problème ya santé. Nalobaka na bino boye bandeko ya autisme. Bandeko bozala patient. Zala patient benga ndeno utiko yebisa bino. Na yebi ke malade yaka esilaka. O eza traitement curatif, eza calmate. Eloko ya mibale eza nini? Boti kakotinda mbongo epa ya bandeko na bino. Ebele bazalaka boye bolimbisa mpona maloba ndeko. Papa ye aza kuna yebi situation na ngai na mboko oyo te. Ndeko na yebi yo ke otinda mbongo $600 epa bandeko. Ti lelo bapesa nga te na mona ko ojo na yo. Na yebi saka bino temple en tant que international. Oh, mais na ko kende wapi? Soki bomonenga te na zada zamba. Il faut le bagage masusu bakoya pa na yo boyokani bien $1,500. Tamusu boyokani $1,000. Ye ake kuna te bakotindela mbo ya kuma supa na ono ba pesa ka $200.
papa nazoyebisa yo vérité il faut de ngai les complications que moko na kati nayebisaki ye ke eza boye me yo komimisa ngai nabimisio te nde nini ndeko nazobisa bandeko na ngai ya poto bozala vigilant komimisa ngai te ayoki prix apesi kuna eye achange nzela c'est ça soki nayebisi ye bongo ngai moko nakokende kozwa mbongo wana yakopesa otoni nte eza biloko ya lukuta nalobi ke soko nasila moni à peu près 5 personnes basala biloko wana papa olobi na bine excuse oyo tokopere omoni nayebisi bima na ngai esika ngai nazali awa kende benga ndeko na bino soko oza na posi ya mbongo benga ndeko na yo eza teke ndeko na yo azwa mbongo atinda oyeke tosoigne yo yeye aza mosika aza na pasi aza na posa ke yo se retrouve oye kozwa mbongo wana ke te papa nifanda banokende kosumba biloko est ce que vraiment to aza normal yo ozobela nayebi te na ngai nalobi bongo ndeko na ngai moko ayakaki malgré ndeko namonaki odio moko batindaki ngai frère wana apesi mbongo na ye $600 papa nazo biso vérité naza miso ya nzambe lokola ndeko na bango azalaki vraiment bien te nayebisi bango ke natali mpo azalaki maladie moko spirituelle nayebisi omoni ndeko na bino oyo aza déjà guéri me namoni bamitali bo baza bandoki nango nde wana nde baloki mwana mobali oyo azalaki mwasi mibali nde bayakaki na ye sikoyo natali bango force oyo balakisi nayebisi bango oyo eza temple du roi Salomon nzambe asala ngolo nabakaka eloko te apart nzambe na ngai bino boye komenase ngai natali bango esprit moko mabe bango nde bamvutaki ndeko na bango wana c'est pour cela lokola ke bandeko na bango bazala ma possibilité mpo bandeko bimisa bambongo kotina na l'hôpital nayebisi bango mwana bobo mwana moso eza déjà guéri c'est le message de la force bamoni bongo olobi ke tokima nayebisi bango naza na posa boye na ndeko oyo nata lobi ngai moko nasoigne ye papa ndeko na bango atindili bango mbongo bakima lokola wana aza maladif akosala nde nini nde problème na euti koloba na bino toza mpona kodefendre santé bandeko bazali koza oyo aza na pasi ya ndeko na ye aza mosika oyo aza na pasi ya ndeko na ye aza awa mpe lisusu mais oyo aza na pasi ya ndeko na ye te baza mpe lisusu na mboko na ngai oyo aza na pasi ya ndeko na ye te baza mpe lisusu na poto mais eloko na koyebisa yo eza nini amour parce que soki amour eza te makambo mosusu moyen tokende nango meti mosala oyo ntango toza nango awa mbele ezala te ngai mpe naza na amour ya bandeko na ngai te vraiment ero oyo temple se kufa depuis kala mais lokola ke naosala tout possible mpo bandeko na ngai base retrouve parce que nsima na bango toganyaka bato mosusu nazwa bato ebele na poto bandeko na ngai ebele na poto omoni ayebisi ndeko moko te papa ntango nazoloba awa soki naza bo eza mpo na docteur kabe eza bongo eza te ke otindela ngai mbongo be ke ndeko na ye kopere na yo kopere na ngai ke ye te boye non biloko wana nalingi yango te soki namoni na dénonce message oyo eza mpo na koyebisa bino ke vraiment bozala na suivi makasi parce que bandeko mosusu makambo ozosala awa moyen naloba na bino eza te nauti kopesa bino message wana mpo nayebisa bino ke temple naza sérieux tala bandeko balingi babebisa mosala na ngai ntango namoni bongo moto ozala pesi mbongo na ye yo zwa biloko okende ake kozwa mbongo ngai natindi yango wana ake kozwa ngo atie na poche ayebisi ngai atindi biloko nasali constat yo oza moyibale longo nani ozomona parce que alinga détruire mosala kaka azosala c'est pour cela oyokaki me ndeko moko abengaki bino ke o papa koza docteur kabe azwaki mbongo na ngai azwaki mbongo na ngai $700 apesaki site nzoka ndeko na ye wana azwaki ye mwa mbongo likolo wana ekopesa ngai na moitié sikoyo nazwi baproduit napesi ye akomi kolaka ngai ke papa ntango bakotinda mbongo nayebi te ke mbongo wana bakenda kosala yango nini nayebi te ntango akotinda mbongo yo osala mosala ngai na ye tokoyoka nawo yo estce eza normal tolobi mabe te ndeko na ngai bolimbisa malgré eza temple du roi Salomon mama Véronique nayebi te azalaki mpe lisusu na poste mpo apesa message mpo na ndeko na ye akendaki lisusu na Chine bandeko na biso bachinois bafungolaka ye miso mama Véronique nayebi te ke maloba etekala epa na yo papa mpuke alobeli yango déjà ndeko na biso azalaki na Chine lere akendeki na Chine akuti na pharmacie ya bachinois
une partie eza kaka ba plante na plante, une autre partie eza na ba bakisi ya ba mindele. Mais ba chinois ba yebisi ke pona ozo lobiko il faut komema kaka ba plante oyo. Ba plante ezo soigner efficacement par rapport na ba produits chimiques. Ah, ok. Ngai te mama vero alobi ndeko ke chine. Ba yebisi awa pose wa boyo kende boyo ba nzete de soigner. Mais temple, mais c'est qu'il y a une minute à bouquer, c'est comme la soupe. Zamba na ngai ya suke za affrontement ndeko. Affrontement. Ye na maladi ngai na nzete ndeko. Na yebisi ndeko moko boy. Moïse azalaki na nini na maboko na ye? Azalaki na libende? Répondre, azalaki na libende? Azalaki na nzete. Ya onde na zota ko nango lelo. Titre pe ya lelo ezaka wana.